Nangana ila yo photo nangai ya mariage. Nangana ilo cassette nangai ya mariage. Yo mukolinga ko mono ngalo ba mwana oyo. Kombo ya véritable papa nani. Kombo na papa ado. Papa ado. Bobotine bana boli. Na botine mwana moko azana Londres. Kuto anniversaire na ye eza vendredi au le 13 mai. Akokisa 11 ans. Libala Salemaki il y a 11 ans. Oui. Et ça, il y a 12 ans, puisque là, on a côté Nanda kwa Libala, Ndesiko na eko zoazemi, et puis moi, on a biso, à ça 11 ans, Kalamingi était donc vendredi ou le 13 mai. Nous avons besoin de permettre nazo qui nous fêter nae, naza na invitation, babing singay na Irlande le 29, le 28 oyo, nazo qui nous bête na Irlande, et puis moi, nanga ko rejoindre ngai. Alliance, yango te mute sali Libala, motema. Motema nde mutu yango nde mutu olakisa so na lingito na lingite. Ok, nzambe pe apimela biso to ebambe mitema bato. Oyanga motema eyebiso ki na lingito na lingite. Donc pona koloba alliance c'est rien. Na ko lata alliance menazo sala. Parce que Mikolo so le bio balate na musique chrétienne e komi mwangambo. Mais so na lobi na balate na musique chrétienne e komi mwangambo. Sakate na kati na Yesu. Mikolo zo simbarara na moi image moro ya stabilité, ya mariage, ya image ya stabilité. Vraiment la raison de lolo bango parce que Nazana raison te, Nazana raison comme Nazana raison te, mais puisqu'ils a réel, ils a vérité. Ils a vérité que Marie Missa m'a côté nanda kwa Libala, Marie Missa m'a bala, Marie Missa m'a zana mwana zana Londres. Ozaka na mwana moko. Nazana mwana moko. Marie Missa m'a bala, Marie Missa m'a dit abala nde nini, abala vierge. Ah, on est à précision moko importante. Marie Missa m'a abala vierge. Et puis ndenge na zaboye na yebi Libala ndenge zali. Marie Missa m'a mona yeka bongo. Nazo zape ba question nous tout nanga pe Marie Missa mwa zabo. Tantôt on déjà ko bala vierge. Na bala vierge. Nazana mwana nga moko azana 11 ans. Mwana ana lelo ko mona hérite. Po bimara ke ozana bana mibale. Nazana bana mibale te. Tina nini ko sala ngai mwana na meme na libumu na pasi. Oyebi kala la bandeki kozala soki net na moni mama non yoka bokabona kenda Angola non et c'est le pasteur Shadrach akenda Angola siko tango aki Angola ibobebani après nani non, mais Angola et puis après est-ce que c'est faux, c'est vrai parce que le bi c'est la mituna. Qu'est-ce qui s'est passé en Angola là? Angola au fait. Mobile nangandi mtakinda Angola. Oui. Tuzo kinde siko na 10 ans yangoyo. Papa ado? Oui, papa ado azan Angola. Bon c'est réconcilié. Tuzo kinde 10 ans yangoyo azan Angola. Réconciliation comme réconciliation te mais Londres Angola. Oyo azan à Londres mwana nangai ya 11 ans. Kombo na rythme samu. Oyo azana Angola nde papa ya mwana nanga oyo ya balangai vierge. Oyo ya balanga na Libala. Bandela susu malamu parce que c'est très important. Et très intéressant. C'est-à-dire Marie Missamou à Bala. OK? Bon, Marie Missamou à Bala. Azana mwana azana 11 ans. Na 11 ans comme on a rythme Missamou. Ngana lobi confusion mo ezaka na mutu mo ka kenda Angola. Est-ce que mutu wana kenda Angola yende mtazana Londres na mwana ya 11 ans? Pour comprendre directement, c'est facile à comprendre que Batu Baebi Vinangaiti. Mobali ou Abalangai. Mobali ou Abalangai. Abalangai vierge na bandeli susu. Puisque c'est très important. Très important. Très important. Bandela susu. Abalangai vierge. Yewana koti sanga landa kwa libala aonorangai. Alatsanga bag na lata voile. Yewana akoti sanga landa kupa boti sangai mwana moko. Mwana wana na 11 ans siko azana Londres donc comme on a rythme Misam. OK. Voilà. Siko il est pas en Londres, papa ado. Azana Londres te azana Angola. D'accord, mais tant biso yoga place au Kenya Angola te siko beaucoup tanande. Tokutana te ça fait longtemps. Beta li sur Angola kala. Oui, na beta ngo kala puisque eza réel, eza vérité na ngai.
mobile nanga soka na Paris te na koko lobate ki na Paris donc soka za même na o na lubwa ko soka za wapi directement na lobake mobile nanga za sika boye donc vérité nanga yangwana na kutana na ilisute histoire moko très compliquée eza mokumba na ngai o tamsunza ma permettre ngana memango eli ko lobate ki nazaki infidèle eli ko lobate ki nasaka mobulu avant yango na lera moninga lobi nanga o azani soutina te non nakotaka vraiment libala ndenge wana ndenge na uti ko yebisa bino libala anezali malgré za Angola libala ezali malgré za futur na ngai na ebi yango te sekele ebomba mipai na nzambe leo bona koko beta tolo ke libala wana ezali tamsu nzamba permettre ezali sute comme na koko beta tolo libala wana ekabwani et puis tamsu nzamba permettre ke tozala donc tika nzamba kambanga ndani ngakamba puisque ya ebi futur na ngai. OK Marie, pour te clôturer aspect à libala na yo pour tout ça sincère oui ovukango biso Marie na lingo sa face B ngai biso na bi papa musique wana mtelisa kangai musique wana leo batu bafinga biso babosa na kake il faut battre la réputation na biso pour yango nde mutetinda ke ba diable ba démon ba lenga liboso na biso tango yoza ko etalenga oza ko ba n'importe quoi o yo yebite et ça passe na 10 ans na to bazo ko etalenga naza ko etalite puisque musala o nazana ngo les oreilles hein musala o nazana ngo eza ya likolo na ngomba eza na se ya mabilité na likolo ya ngomba ba mona mutu facilement donc 10 ans de fidélité wana na oyebisa yango soki na bina yebisa yo yango okukwanga comme okwanga te olina distraire mais ngana croire yo na fidélité to na moi kwanga na fidélité libaku na nzela kwanga na fidélité oyebiki naza mwasi kitoko naza bien mais soki nazalaki fille moko oyo kaka ya loyenge nde bato bamonaka nakota mabala kombe pe na bima be nakota pe na bima puisque ba proposer ngango yango na lobi bag eza nango alliance eza nango synonyme ya fidélité ba monaki ona ba musique parce que moni Marie Misamo moni soki muto ayebani lokola yo ezali toujours normal bato baloba ndenge bazoloba mais on dirait ezalaka kayo to kango mingi pa basi o musuba embaka te bango pe ba na succès bango mais pourquoi kakayo gloire à Dieu est-ce que quelque part na lukango pe na makasité tant mususu est-ce que yebisangai jusqu'au point excuse-moi il y a lisolo et bima tant lisolo ane bima ka ya excuse-moi de le dire hein, mais je suis bien obligé de le dire parce que ça très sincère dans galero lisolo ane naza très sincère na yote naza très sincère na vie nangai donc tant lisolo ane par exemple il y a Mipende il y a Marie Misamu et kola kiyo na nzoto elata kiyo ogera ki yango ndenge nini parce que moni masolo nous a conduire elengika côté wana soki na lobi boye esala inga pasité soki na lobi etutaki ngai te na moto lokuta moto moko talinga babwakela ye mabanga moto alinga babwakela ba fleur et puis so olandi vie ya Marie Misamu na profondeur nango oyokelanga mawa mais mawa na ngai na koko lekate na télévision na ebisake pasi na ngeza bo pasi na ngeza bo puisque mutu na mokili atobetele liso banda tongo ti pokwa na yembaka na nzembo moko boye na lobaka atana leli na lembie bato bakoseka ngai koseka eza kaka yo nzambe na ngai yo ndo yebi vi na ngai Yesu pape ezaka nzambe muta yebi na koko banda tongo ko expliquer bato mais soki mutu akangami kana parti na ye abika ka koloba boye mabe pona ngai na convaincre ete do banzamba sala oyo alingi mais album oyo c'est que lo ngana bimisi opesa nga raison soki ozana courage okobenga susu na fanda na kiti oyo otuna nga de Marie Misamu za mosali na nzambe yango le la pamba pamba na ba clip naza sensible na boli baye bakate na ebisaka batu sensible en quoi parce que on va confondre parce que bomoni yango na bolingote tout le monde en a naza sensible en général c'est eza vie nanga naturelle na ko changer yango jamais pour lelo bo oyebi question na bina bandoloba mensonge lelo lobi lo ko benga nga ou bien na baluki na simale na ozongo lobi na Marie Bandela makambo lobaki na ko rasuko lobaki vérité ka mutu baloba kango donc pona ko loba eza vie nangai
nzamba permettre na le kananzela wana ye moko ayebi pourquoi kolela wana batu bazwango ndenge kolela wana batu bazwango Marie Misamu aza sensible. Pourquoi nzamba sala mwana koli abali pe akufi? Pourquoi nzamba tia mutu ko botama, mutu ko kola, mutu ko kufa? Lelo Marie Misamu azosala carrière moko nzamba tieye Marie obana na âge o pour sukisa na âge o mususu kozwa relève akokende boye. Alors Marie Misamu tong na yokio zolo ba koza mwasi kitoko ozolo bango na modestie moko boye. Est-ce que tango yemba omonaka ke obengaka batu baya babongwana epa ya nzambe to séduisaka bango? Mabe eyaka liboso bolamu yaka sima elikoloba boye kelelo boye parce que batu o batutamaka mitema na nzela baloyembola ngai na batenu na nzela loyembola ngai yoka kote ya tenu parce que sœur Marie Misamu bakritikaki ngai ke nalataka pantalon mais landa na basœur misusu nazandakisa gloire à Dieu. Bakritikaka ke sœur Marie atiaka rouge à lèvres, sœur Marie atiaka maquillage, mais landa na basœur o babengami basantu o ndenge babengami basantu na batu mais batiaka pe maquillage. Mukomoko boye nga azobimisa ba vérité yokutu muto obimisa ngote mais nga préféré nga bimisa ba vérité avant mutu aloba nga na likamabe na boye ba sous question. Mukomoko tali manzaka lango lobi Marie Misamu sert en Christ pour ni manzaka boye ba o ba komo tiango nga na préféraka eloko wana soki isalanga mwa beauté ekosunga pe peuple ya nzambe ekosunga pe batu na beauté moko boye na préféraka na tiango sans koyoka soni yango na mona rati sœur Marie azaka manzaka propre azaka boye pona koloba ke na boye na tiango na chambre na boye na tiango na kuku na linda bimsongo na miso ya batu soki ko scandaliser batu gloire à Dieu mais quelque part nazana molongo ya sima ebele ya batu o bazolanda exemple à Marie Misamu c'est sans l'essentiel. Donc